Toza na histoire mosusu. Fatshi Beton, chef de l'État. Merci beaucoup tokolobela mingi na Lingala News dossier ya Jean-Marc Kabunda Kabund. Oyo boyokaki pétition epeli moto. Nayebisaka bino awa ekoma système kaka soki moto alingi apela na, na politike na ye fo afinga Kabund, afinga Kabuya nde azwi mwa moto amati. Parce que soki ofingi bango te eza lokola bana Etienne Tshisekedi te. Soki ofingi nga te, ofingi udps te, okomata te na politike na yo. Awa sikoyo Kabund au top. Finga Kabund opela. Nde eloko nani basali basali tout nyonso wana eza nini? Bafabrike ba coup contre eza contre Kabund te mais contre Félix Antoine Tshisekedi. Ezali ba attaque. Balukisi nini Fatshi makasi. Baluki ba poison esimbi te. Baluki ba coup d'état ya ba crash esimbi te. Awa sikoyo basali effort sikoyo bakweyisa ye na eloko babengi coup d'état constitutionnel. Bakweyisa président na soi disant majorité bafabrikaki parce que bayoki déjà que na minute oyo Fatshi Beton azo aza na kitenge yezu azo reconstituer majorité parlementaire ya sika. Président azo nommer informateur pour votre information. Parlement bozoka wana ezo tomber bientôt. Kitenge yezu aza déjà na ba batruque boyebi bati aza majoritaire mpe kuna ape na badepute ebele nde boki déclaration asala bi te l'esprit du père agit dans le fils. Batruque bo baza déjà na nsima kitenge yezu eza groupe bazwa ba leader bazwa majorité président nommé informateur aye a découvrir balukele majorité majorité parlementaire a nommé informateur pour qu'a nommé un nouveau gouvernement. Boza calme, batractation eza na terrain, bacomprendre sikoyo balobi te bosala quelque chose bokokweya. Nde eloko oyoki bazolukisa sikoyo président de la république sikoyo bacomprendre ndeni balobi Fatshi azomona par une grande institution parlement à travers son œil. Et ya Fatshi nani? Jean-Marc Kabunda Kabund, le grand combattant de l'UDPS, oyo lelo azali premier vice-président de l'Assemblée nationale, représentant ya UDPS na niveau ya Assemblée nationale, c'est Jean-Marc Kabund. 1 contre 300 députés. Yoka sikoyo eloko nini bazo préparer. Balukaki sikoyo bakweyisa Jean-Marc nani Mabunda. Honorable Jeanine Mabunda asala déclaration mabe contre chef d'État, a outragé chef de l'État. Ba déclaration chef de l'État eza inattaquable. Attaquer ba déclaration chef de l'État. Communication chef de l'État na peuple na ye. Nani akanga ye? Nani atelemela ye? Tambwe Mwamba aye kotelema mpona kolobaki akorige ba déclaration chef de l'État, nini ordonnance ya chef de l'État oyo ya kodécréter état d'urgence oyo eza conforme na constitution. Cour constitutionnelle aye kopesa kozongisa yango abe eza conforme. Mokonzi ya mboka alobaki eloko eza ya solo. Nani akanga ye? Jean-Marc Kabund aye koexplike kaka population bamoyen oyo ekendaka oyo ekulaka nani na bacongrès oyo basengaka wana. Soki ezalaki 7 millions te, ezalaki combien? Awa dossier ya Bijou Ngoya etombe contre Tambwe Mwamba. Ayebisi Tambwe Mwamba a expliquer réhabilitation ya nini ya Sénat ele combien apesaki yango kaka boni nde bokweyisa peuple a comprendre que bato baza mayele mabe, baza mayele mabe. Yango tokoexplike bino sikoyo dossier moboko ya dossier wana na Lingala News. Boyoka sikoyo keno makambo nini ezoleka na Assemblée nationale, nini ezoleka, carte nini ebetami. Bake koutilize badepute, premièrement bautilisaki badepute ya biso ya UDPS, bapolo Tshilumbu, baremi Masamba baza na se wana, basali tout pour que Kabunda asala nini, akweya. Attention, mwana Nzambe aza mwana Nzambe. Ils vous feront la guerre, mais ils ne l'emporteront pas sur vous. Ça c'est la Bible, hein? La parole de l'Éternel. Bakoti, bafuite, tout ça, tout ça. Ce qui est criminel, na quelques députés à UDPS ba signé na pétition. Pétition, oui, pétition fabriquée. Vas-y, député moko ya cash, ba ko impliqué na kati ya pétition. Usage de faux. Jean-Jacques Mamba bientôt aux arrêts et il va perdre son mandat. Nde toloba awa plainte député moto afundi eza député ya UDPS te, député ya UNC nde moto ake porter plainte wapi? Na cour de cassation. Afundi ye parce que ake kotriche basignature ya badepute, soit disant baloba keno bakokisi nombre ya badepute oyo bakokwesa Jean-Marc Kabunda Kabunda. Mais usage de faux, mon frère. Bazwi basignature mosusu, batriche, batie likolo ya nini ya liste wana na badepute ya nini. So, na constitution elobi soki kaka document soit pétition eza frauduleuse, c'est l'usage de faux, eza condamnable 4 ans de prison. Ntanga na constitution, ndeko na ngai, 4 ans de prison ferme. Jean-Jacques Mamba va perdre son mandat et il sera arrêté au bientôt. Na minute oyo toloba, dossier eza na cour de cassation, dossier ebalukeli ye sisi me baluka nef oyo kaka nde omoni. Et puis une autorité telle que Jean-Marc Kabund, premier vice-président de l'Assemblée nationale, batindaka ordre du jour chaque jour na ntongo, mais jour wana samedi Mabunda ayaki retard, akomi na 12 heures, azwi atindi ordre du jour na bureau ya premier vice-président de l'Assemblée nationale. Jean-Marc azalaki te, bato ne bazalaki batanga boye quatrième point ya Jean-Marc Kabunda Kabunda. Comment est-ce que boko débattre point ya membre ya bureau, bo débattre point na ye sans qu'il soit informé, sans qu'il soit notifié? Nde place bacomprendre ke ezalaki eloko moko bapréparaki, ezalaki coup monté et manqué. Souci eza nini? Soki Kabunda atombe, bakoinitie eloko moko ya mabe contre chef de l'État, mwana mboka. C'est ça la vérité. Bitumba ete eza contre ka Jean-Marc Kabund te, bitumba eza nde contre président de la République. Eza coup d'état constitutionnel bazolukela ye. Mais ocomprendre ke Jacques Njoli bazalaki na réunion moko na mwa bureau moko boye, balukaka baordonnance ya chef d'état nyonso ebimaka nani. Bacomprendre Fatshi te, Fatshi béton, bacomprendre ye kala te. Nde oyoki sikoyo Jean-Jacques Mamba bientôt là basengi président, premier président ya cour de cassation asengi na présidente Assemblée nationale Jeanine Mabunda ba alongola immunité ya Jean-Jacques Mamba. Jean-Marc Kabund, pour votre information, bana mboka, reste premier vice-président de l'Assemblée nationale parce que constitution elobi soki pétition esali 72 heures, kao etombe kadika. Samedi ezali surprise, toyebaki te. Mwana mboka, talaka, premier vice-président de l'Assemblée nationale aza na ndako, ayebi te ke plénière ezali. Mabunda akomi na 12 heures, batiki nini nini ordre du jour na 13 heures. Kaka na 13 heures wana plénière ekoti. Avec quelle image, avec quel calcul? Biso mpe bana mboka oyo tolalaka te, combattant de l'UDPS, les motocyclistes, les parlementaires debout, frappe na minute chombo chombo oyo kaka chombo cho chombo chombo eleli. Mwana mboka, awa bande bakoyesa mokonzi na biso, toentouré palais du peuple, papa. Aucun article constitutionnel ekoempêche Congolais ake kosoutenir député na ye te. Soki oza na base na yo, obengi bato ne bakosoutenir yo na palais du peuple, eza mabe te. Babengi o palais banani ere toke kuna, akomi kolela oyo babetaki ngai, nani abetaki ye? Alukaki mpe amisala kani auti koyebisa moto nyonso akomi finga Kabund pour ke opela na Kabuya. Voilà un peu eloko na koyebisa yo na problème Assemblée nationale. Frappe ebetamaki, nyonso ezongi na nzela parce que peuple aza au-dessus même de la constitution. Ye nde ekolo constitution. Bientôt nde tokenda awa, oyoka masolo, qui vivra verra. Donc yango nde akoyebisa bana poto, compte tenu ndenge Lingala News eye koluka précision oyo bolukaki, bozwa précision ya première Assemblée nationale. Kabund lobi asiégeaki, nde bapesa notification na ye, le reste vice premier vice président de l'Assemblée nationale. Moto akobouge aza te. Yango nayebi soki da dossier, soki dossier ebimi déjà ke non, usage de faux, c'est-à-dire toutes les signatures tombent caduques et que pétition esali 72 heures etombe, selon constitution etombe caduque na usage de faux. Yango nde bakanga Jean Jacques Mamba. Yango na répondre mwana mboka. Merci beaucoup. Mbote na bana poto, diaspora, bamama na biso, mama Alpha, ma pasteur Alpha na Québec, napesi bino mbote. Bamama Florida, napesi bino mbote mingi. Bandeko na ngai, bavie na ngai ya Bruxelles oyo bolandaka nga mingi, oyo bosutenaka nga mingi, napesi bino merci beaucoup nde bolandaka biso. Bozala branché na caméra oyo ya Lingala News, elobaka bien bavérité nde ebimaka. Ye alukaka information apampamba te. Martin Faule wana te, wana mwa flash kaka. Visa expiré, abengi chef de l'État. Mais babenga o président ya Kanluka ti. Benga kasi premier ministre no ya Kanluka a favoriser yo. Visa visa esili esili expiré. Visa expiré. Abengi mokonzi na ozonga ndeni. Ti ata avion spécial nde otinda docteur Jérôme. Boulot kitoko na docteur Jérôme. Chaque jour ba, ba, ba guéri, ba 57 guéri, 50 lobi ezali 55 guéri. Aucun cas de mort n'a été enregistré. Tozozela déconfinement. Kala te. Masolo ya kitoko mboka Congo. Mboka ya Nzambe. Ndeko Jean-Jacques Muyemba alobi bato bazobika kaka na mai ya pamba. Omele mai ka corona esili. Kaka na Congo nde bato babika na mai. Boyoka nano ba révélation. Donc masolo ya kitoko donc Mukuna alobi basamba Tshibola akimi. Donc Masaro bakangaki ye quand tolobaki Fatshi atya basia bazalaka wana bakangaki Masaro a partir ya ferme ya Kenge na faux coiffeur oyo Kamere amemelaki président de la République pembeni na ye faux coiffeur Masa, Masaro neveu ya Kamere Vital ka Kamere vi Vital donc ye wana vi alataki robe ya, ya prison contradiction totale ase contredire ye moko intellectuel ya moyibi je suis intellectuel ah, intellectuel ya moyibi vrai intellectuel ya moyibi sikoyo awa badossier eza ebele tokopesa bino na Lingala News ebele bokozwa yango Masaro azali awa lobi akendaki apambola bino bozala guéri oyo baza atteint bazolanda ngai bozala guéri numero eza moko oyo bolandaka mingi plus 243 90 45 78 432 mwana mboka José Munana moko ya baprésident ya parlement debout UDPS Tshisekedi. Merci beaucoup, soyez branché, merci, bye.